bazalaki na ano moko bakangaki ye na kati ya singa. C'est-à-dire tellement bazalaki kolo na ye ya mwana punda na tipesaki libeko bakende kufongolela ngai. Soki moto akanga ye atuni bayebisa ye ke mokolo na ye aza na posa na ye. Alobi na nga ozokende kofongola bato wana nyonso bakangi. Bato bazalaki na nga babi na nga attention baza ba-enfant, baza ba-femme forte, ba-enfant géant. Et si ozokende eza danger nalobi na Yesu danger eza te. Naza na nguya ya koleka ba-enfant wana. Kolo ayebisi nga kende na tindi yo. Pas bien test. Voilà la conscient. Mutu mmoja kwa bimalobi nanga te na maboko okokate. Abimiseli nga mbeli. Abimiseli nga machete. Abimiseli nga epasola. Alobi tellement basala ba chaîne minene bakangi bango. Soke na maboko bakolikote yo okoboma yo. Malamo kenda bibundeli oyo okende po réussir. Na ebisenga lobi mutu atindinga alobi na ngana kende na maboko na liloba na ye na kende kufungola bango na kei na komi na kuti bango soki na simbi chaîne na nekatani ba chaîne minene ezokatana ezokweya ezokatana kola lobi ministère na péché yango wana ministère de délivrance ayebisinga au récit. Deuxième pièce est ici là. La yebi osa les vrais adorateurs. Bien aimé homme au Canada en Zambie. La Jean 4, 23 à 24. Bibliologie, l'air vient, elle est déjà venue. Que les vrais adorateurs adorent le Père à l'esprit et en vérité. Bibliologie, ce sont là les adorateurs qui le Père demande. Quand on a posé à la solo, fait le modimo. Tant que modérateur a côté de Malobi, tu adorer. Mais le mec, quand nous autres na yot, quand on a posé à la matière, on a posé le négociateur, quand on a posé au goût maman. C'est-à-dire, et ça va moi que bazar ma papou, mais ça va miso, balbacassin, tout le monde. C'est-à-dire que ce qu'on va compléter batouana. Alléluia. Adoration ça doit solo la naïe. Alobi nanga na yebo yebi ko adorer. Mais la lingo yebi nanga. Tango ko silisa de la kolipisa. Alléluia. Bien aimé na moni toutes sortes. Il y a monde kabbalistique. Alléluia. Na moni lolenge molimo ya moto. Oya zangi Yesu ndenge bazo sakana nango. Alléluia. Frère, s'il te plaît, aux frères, frère Koli. C'est-à-dire qu'on est la cabière, mais le mética. Alléluia. Papa Lex Azola, la Libanda, pour le nom de Jésus, Pandi passe. Bien le métro, comment on va passer à Batalokuta, or Bissomo Toza Batalokuta. Papa le ça la gêne. 6-18, il y a des gens qui ont été Seigneur na manalia eza satan na diable wana oya gloire yende moto sala ko ya po na lipambo lité par rapport au yanga na jenaki na mondo boko nzambe te tu boko sako. Alléluia, alléluia. Bien me boto seleki tant papa le bito gêné bien aimé gêné na s'imagine pour mon gloire. Jésus-Christ a gêné na simanaye amona ki gloire. Alléluia. Zambe wana alisimana adoré. Chanson fétiche nanga on adora qui est ezalaki. O vandena lola yo kumama yawe. Yawe yo kumama zembwande ebimana kati ya mamalanga na téléphone. Babi n'adora impossible après la badi pour parler la langue. Babi langue n'a parlé qui bayo kamote. Alléluia. Conscience n'a rien à quitter.
nazoloba bien conscience ezala quitté. Après on a adoré na sisi nzoto nazalaki na moza nzoto na nga onte. Ça dit c'est la bien va expliquer tout comment la comprendre en mot mais na so expliquer en gros na ndenge o conscience et comment kozonga nga. Na moni nazala nzoto moko nazala facilité même na libaya na okota. Même na mi na leka na peke na koti na kimi. C'est-à-dire nzoto na banya ko sense zo sina. C'est-à-dire ils ont tout le monde bouillé, tu veux non, ils ont comprendre na okota. C'est-à-dire vous avez vu ma crème autoliaga non? Crème autoliaga est-ce que ça va na monoko? Bon, c'est-à-dire aux okota, au sili, au dessous de ce qu'on au sili, au bimi. Zamba zui marque wana atena na zone. Or comme nazala ke pas ya prophète, le temps na mona ka ba rencontre avec l'église, na mona ke église ko ba isenga, le mona saki, le mona ilamba, okota l'église na mutuka yango izokeni. Na yako mona kolo a recommandé le même église wana. Alors il y a besoin comme na cité de paix, okuta na mosali nanga en bonne la kona. Alléluia. Soka bonde lipona yo nde solwane kosila début ya mission na ngana yo yango wana compteur à zéro. Bien na bana ko okota na sobima après ayisinga bakalinga basari na maboko. Ayisinga lui obalozonga partir sari mais na mundo kono bado adorer. Nazo adorer, nazaki accompagner na bato bana ko kotikana daki ba ange. Bazo ko zori sanga. Nazo yemba. Un moment donné, na yako mona conscience nanga esali. Yako sala na toni. Yako sala na yako mona ngai nazana likolo ngana ngani na mbetu. Alléluia. Yendo koma na yebi ya mwana karaki. Namoni na lali. Bayebi singa balobi nanga wana yo. C'est-à-dire il faut le voir awa okota siko kuna na moni siko wi ngai na ngani na mbetu na mbetu na moni 4 personnes batelemi 1 2 3 4 balati pembe na sima na bango musika na moni batumi bale balati bilamba mwindu basaka na kosa bazwanga bazwa molimo na bakele nango siko bango bazwa katrenga balobi bazana posta na sena moi bayisinga kita totika na tauni kite biso senge tozonga kota na nzoto na etali bango na lobi na kozonga te nzoto eza moke parce que nzoto nazalaki nango ezalaki munene mais nzoto oyo bazoyebisanga na kota na kokokota nango te. Alléluia. Nayebisi bango na lobi non na kokota te babi tokomo kokonte soki okonte 5 ekoki otikala nga lobi boyendela lingi na tikala leka nazoloba boyendela na tikala bakonte 4 5 bapusenga na makasi. Alléluia. Ntango bapusenga namoni okona uti likola ngomba nazokokwea sikoyo na se na suzuki Jésus na fanzi nakomi nazoliyeba te nazoka sikoyo na musika kozonga na komoyoka siko nazoyoka na musika bato baoloba donc mutu moko alobi les esprits de mort alinga kufa mamonga opesanga mai na mela mutu wana alobi na bango na bomoto boye nazoyoka na komoyoka mutu yango ayebisi bango alobi nayebi te mutu yango azalaki nani alobi na bango opesi mai te aza deja kokufa wana ekomi souffle ya suka nde azoloba nayebisi na lobi kola yebisi ngana yebiso soko kotika kolongola bato bazemi te yo ndozokufa bopesa mai na mela abi bopesa ete esprit de mort nga esprit de mort eza kati na yo kola yebisi nga dans 5 jours otika mokili soko kobongwana te ozokufa na fandi batuni mouti wapo nayebisi bango na monoko na nga na lobi nauti ends bango nyonso bali mokambo babi uti wapi nga bina uti ends oto sali nga bina uti mission kola memaki nga visite nga lakisanga ba église
alakisanga bato oyo baza na bafardo olakisaki kolakisanga bamusicien alobi na nga nazonga mpona nayebisa libota na ye bosolo bao bakoyoka bakobika bao bakoyoka te bakotikala na pasi parce que enfer ezali. Alléluia. Alléluia. Bien aimé, bazwise carte mémoire wana ndaki na téléphone bandi korapele nga makambo banda kobouche te kaka docteur ozoloba na ye mabe yele motuku soki ye te meloke morte déjà tala makambo ndenge elekaki nayebisenga bi seigneur alingaka permettre te nakufa mpo amemaki nga na mission alakisa ngai eloko nini nakokosala na se na ngo. Bien aimé, bamemi nga telema na banda omona bien te azoyoka mpe bien te ezwaki vraiment temps bakie na ndako bapesi un telefone na libota esika ya bandeko oyo babokoli ngai bayoki bamisu balobi mawa bamisu balobi aza kali mpo na biso obstacle esengaki kaka kufa na ye. Pourquoi azongi moto esaki na ye bacharge na mapasi na ye asa bosanaki mais comment bapermettre ke azonga. Alléluia. Après nakomisaki nzambe nakomi ntango nafandi na bato nyonso bazokanga solo ya moto oyo oyebi oalinela na cercueil oyebi solo moko edégagaka solo wana nakomaki nango c'est-à-dire lokola naza na formole lokola naza soki nini nalali ndako mobaba bakokolala te yango na nango waya na solo ebembe boye yango na nango wana après conscience na ngeso yenga alobi oui seigneur alobaka kotianga marke moko soki nake baboneli mpo na nga ekosila après nazobanda compteur na nga à zéro. Premier jour nabeti yango kara mais na ndako baoloba okopusele pa motu solo boye solo bato bakokima nga nazaka na solo wana. Deuxième jour afin na ndako tellement solo elekaki bato baoloba mais malgré tout nawanala na nga mais solo wana ezodégage naye kolongwa na bino naki etambola na bandi obima na rai na matirai nazokende nakuta na ser le même ser oyo amemaka ngai epai ya prophète tokute na ser wana Marie alobi personnage okiana na bino nayebi esika na okende te mpe bisika na oti nayebi te mamonango nazwi liboko atie na solo alobi personnage outi kosimba formole toni ngabi yekozoka solo yango abisola makasi ozodégage pourquoi nayebi te sikoyo nga na omona neti nzambe abebiseli nga makambo na nga falaki nakende mpo alongolanga soni nakende nalongolanga soni me azolekisaka batambo ebelebele abi ok abisa sonage ase tokokende église na biso te esengami tosola makambo wana nsima se ya mari oyebi osomemanga epa prophète sikoyo lingo memanga lisu na église moko zelanga na raisonné nakende na ndako nabandi koraisonné adeplusan babaki cité Bethel. Or cité Bethel yango Alléluia. Alléluia. Nalobi nzambe église yango lakisingeza wapi oyo namonaki kuna to église mosusu ça va. Troisième jour, quatrième jour, cinquième jour nazaka na solo wana même bana nanga bazokosupporte nga te babenganga mami solo eleki mami eza nini somana no parfait pompe na ndako nga na samutana na bibana nanga solo eza ngai. Alléluia. Nalali Seigneur azoyebisa nga na cinquième jour non na quatrième jour alobi na nga okoma septième jour te nazolivre yo nazokaba yo c'est-à-dire butu ya septième jour na yo tongo na mwe kotala na te na ozwa molimo mpona libela soko sali mpo na lobai na yo te. Cinquième jour tokokutana na les mêmes sœurs alobi na nga sœur Solange pasteur na biso yabaka jeudi comme ça yaka na ngosolola na mosolo no oyo apriye na mpona yo na église yango komona ngo nini mbala moko mona moko moki azalaki ana adérange ye tokoti na masolo mosusu nalali sixième jour
Non, on a bouton à 5e jour, quand on commence 6e jour, on a vu oui, quand on a eu 5 ans, on a bouffé dans une semaine. C'est-à-dire, on a un zonga. Donc, à Taliban, on a Tata Zati. Orpheline, on a Zali. Identité Zati. Nous avons hôtel de Saba les Zati. Et puis, c'est un Zambi. Nous avons pourquoi le loco Zambi pour Kota. Nakata royaume na ye. Alléluia. Alléluia. Na ekolo banana bien mais soko zawa. Izapona eloko ezole bisayo. Pasi alibota. Pasi oyozo mona. Yabone mimio na oyisika. Alléluia. Pasi na ngana solo na nga nde pusaki ngana luka Nzambe. Na bino senge na ngana tele. 6e jour. Epokaki bato mosusu babinanga te eza ndoto fana na yo ata 6e jour nzambe akosala yo grâce toza na temps de la grâce nga bino nayebi nde nasololaka na tata wana eza grâce te akosalanga mais eza oyo eyatindinga nasala nakei nakomeba ser Marie nalobi ser Marie ser Marie aza te naleli nalobi lobi na ntongo na kolamuka te na kokufa nayebisi bato nga bilobi na ntongo na kolamuka te soki nzambe alobi alobi nazokufa naye kose rapele na Ezekias ntango batindaki Ezayi aya epa na ye Nkolo azoyebisa alobi yebisa ye ntongo alobi etalana na ye te akokufa sadi soki akitisika makolo na se liwezwi ye nayebisi nzambe nga alobi Nkolo kanisanga ata lokola Ezekias salelanga ntango olupesanga liso ata dernière chance nalukaka ke église yango nayeba parce que lisolo église yango ezoyebana te nakei na 6e jour wana Marie azalaki te namoni kabimi na kwe namoni baleki na ye babelinga mama Solange Okiar abi nakoluka se ya Marie tokende l'église naza te nazongi ndako abi église ezaka na veni otelemi nga natuni kombo église yango nini osite de paix ngalobi osite de paix ngabi voilà église andako luka yango wana tokenge kotikanga mama balanga biso tokende na biso te tolembi yo moko kende ngabi ya bayebi makuna te mutu akoyambanga mpe nayebi ye te babi te kende kaka ntango nakomi nakutani na frère moko ya protocole na porte Cédric nayebisi nga lobisi frère bonsoir nabi na oluka paster mama frère solo wende na oluka paster opusa na bimi na paster nde nini solo leki makasi vana kuna na libanda nayebisa papa nawaki mosala Nzambe alobi frère Cédric tika ya kota Nzambe eza loba ino ngaki etoko ya mosali na ye se avant tina koya na oyo esika na bondela mpo na ye napisaki Nzambe merci napusanaki abondelaki mpo na nga yeme boyo bakutana na Yesu baluka ye na solo kola yebisa bango te bokende lelo bozonga lobi kaka na liloba pamba vie bongwana mpe lobiko ekota na banzoto na bango. Alleluya. Mwasa kotala makila ta makutani na Jésus ayebisaki ete kekende lobi na alobaka kima touche. Alleluya. C'est-à-dire que c'est une de notre simba, Nzambe nazela ba jeune pour tokota na kati ya royaume. Alléluia. Parce que ça la mutu moko azalawa azondi malika mwe koma yaye apetela na mikolo kama boko. Tozondi ma na mokutani na Yesu na nzela jeune na nzela 21 jours. Le même mokota nye enchaîné 21 jours. Pe yeme ko bénéficier. Ozala ki kado to ni pombo na ye. Bien moko mi mamoyete. 21 jours. Zamba ko changer yo. Akolongo la célibat. Akolongo la vie bilangwa. Dako peso identité sika. Ozo ni mama sana menaye. Alléluia. Amen. Pasteur Abondeli na minute na oki solo esili. Na oki ser moko il y a 12 ans abali pour prophétiser. Abi ngana Nzambe. Nena salelo makambo sika. Na makambo sika ngana osalela yo batu baba nomona bolamu me yo batu baba no seka yo. Na beza sous pénition sous ce commun. Mais il faut prophétiser. Abina mutu nyonso ou abota kate.
na mutu nyonso aza na problème eumeli nzambe abi na nzela ya lotomo apesi yo mpona komonana mpe guérison komonana. Alleluya. napambolaki Nzambe navandi na kati église naumeli mpona asalinga ngoluka na ane nayaki le même frère oyo abikisaki nga na liwa le même frère wana nakutani na nzela nateye nakutaki na bar nateye nayambisi Yesu na kati ya bar na invité na biyaka na église mpona aza na posta na aye na église akomi mosali na nzela na nga na memi na kati ya église tulukwa bato baza bamusicien baza baprotocolaire na kati ya église bien aimé likambo kokamwa frère chômeur. Alléluia. na kati ya chômeur na ye asalaka te apropose nga abalanga. Alléluia. Deuxième gloire. Alléluia. Kole soka pesi eloko malamu eyaka na bitumba te. Soki eloko ebandi mabe esukaka mabe. Mais soki abandi na yo bien ekendaka bien. Ntango alobi bongo natunaki te ke frère oza célibat ozali na mosala to te. Frère ayebisi nga identité le complet. Nayebisi nga boza na temps solo nanga te solo na papa. Akutani na pasteur asololi. Nzambe ayebisi nga alobi apesi nga alobi dans 6 mois ozobalana. Nakende na solo na pasteur abinga pe Seigneur ayebisi nga dans 6 mois. Nalobi tobanda wapi tokosuka leloko nini. Alléluia. Nzambe wana asalaki ngolu na 6 mois na Bali. Alléluia. Bien mais Nzambe ayebi kochange identité ya moto. Libala ekufaki ngai depuis 2008 na 2015 Nzambe asalinga ngolu na Bali. Diable alobi lokolo elongi kobala bien aimé o ezalaki molimo moko oyo ya famille, c'est-à-dire tango toza bana na Nzambe senge na biso kotambola na baprincipe senge na biso balie oyo ya famille erésistaka. Alléluia. Moto akosa yo talobi ke oba oyo aza na kati ya Christ condamnation eza te, c'est bien condamnation eza te, mais balie ya makilo eza nango ya bokoko ya bondoki ya baréclamation ezoreklame yo ezobenda yo ezozongisa yo gloire première maison ezoreklame yo batia na kati ya libota bobana te bino nyonso balatisi bino uniforme ya lolenge moko bosisi baklasse mosala eza te okoma moto kobeta dame okoma moto kobeta kikea bayeba osena quartier libala ekufa omona ngo normal obisere titipa zonga nga te nazonga esani bino eza loi. Alléluia. Nayebi makambo baparent nanga basalaki te nayebi eloko nini basala te mais oyo ezali na loi moko ya coutume ya ekolo na botama nango eza bongo parce que nasololaki na bato natuni bato est-ce que famille boyo ekolo boyo ezalaka nini balakisinga. Alléluia. oyo ezali na alliance moko ya molili esalama bareklamanga na kobala te. Alléluia. naye koyebela ngo na nzela ya jeune ya prière. Alléluia. Ce papa Alex a l'habitude de gêner, de prier, bien aimé gêner, prier. Parce qu'il y a l'habitude de s'abattre dans la salle. Alléluia. Moi, il y a première maison et réclamant et bendangaï na sala divorce. Batiki mate le quoi basala ke na balate balandinga bana mona ki le quoi na bali musala na zambe seke na longi. Oh non. Délivrance c'est rien que nous avons mkono. Te le comment na bali na pasteur na osambe la te. Kono merci na lali. Lala na yo baza ba otala yo. Est-ce que Dieu on est katani? Non. Alléluia. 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 Il est vivant. Il est vivant. Qui? Peut-être mon lolo va passer par yoka. Matata du socio. Mon atena yoka. Amen. Baleki
bazou musala ya mobali na nga bakangi abane kosala na banque na solidaire mokonzi tanka tobalanaki na ye tolingani ki fiançaille bake babloke mosala mpo baoreklame nga. Alléluia. nakobondela mpona motu likambo ezosalama malade ezosila oyo asterité azobota na ngambu na nge vale ezolongwa te. Alleluya. Esenge na biso totelema bileme naolinga naloba eloko moko asuivre lobi nde tokosilisa na expliquer comment badémon bamari de nuit bafemme de nuit ndenge kolo alakisanga mpe explikanga esika nini source na bango eza wapi. Ntango mosusu babala yo na butu ntango mosusu ozofuta liongo moko ndenge bapesanga prix ya bato nayebi te namona te me nafuta lisumu na bango ememanga na blocage na kozanga na soni. Alleluya. Or eza na tata moko alongolaka soni se Jésus Christ. Soki naza lelo boye eza mpo na ye. Soki natelemi na micro naza oyo naza eza mpo na ye. Bien-aimé moto akokotanga kasi aliaki te. Alleluya. Ntango papa Alex amoninga lobi alobi non eza yo te ma sere namoni lokola eza yo te namoni ye monene papa alandaki ngai yebi nazalaki boye te solo ya Yesu na misio atindi nga nde ezosala nazala oyo naza. Alleluya. Bien-aimé papa lelo nasuki awa na botosi ya papa na Alex nalingi tosala prière moko na libérer micro. Alleluya. nalingi prière tozosala eza boye tozokende kolongolaka makila nyonso ya bondoki ndenge mokolo banga na ndoki te. C'est bien ndoki ya liboso ya vino eza yo moto azofungola baporte eza yo kokanga yango ozokanga te. Alleluya. lisolo lobetela nani makambo noyebisaka nani basala yo nini na kati ya baparent na yo nini oyo ozomona ekomelaka yo de temps en temps lisumu nini okoka kotika te eza na makila. Or fokoko lelo makila Jésus Christ ekota kati na biso parce que na kati ya jeune oyo toza nango tomona victoire tomona bolamu ya Nzambe. Alleluya. toza kotelema s'il vous plaît tokomi na ngonga obitumbeleki monene kolonga makasi te o kolo yawe na nguya bilelanga na longa ye tozoyemba etumbezali ya molimo ya nzoto te o yawe Nzambe na nguya bilelanga na longa ye. Alléluia. Bien-aimé, tokolokisa bato batiki biloko wana soni te. Likambo etalinga na yo, jeno ezalanga na yo. Alléluia. Obitumba ezali ya molimo ya makofi te o yawe Nzambe na nguya bilelanga na longa ye. Obitumba ezali ya molimo ya makofi te o Yesu nanga bilelanga na longa ye. Bamize komata obitumba
La troisième fois, attention à la gêne, Mimisa Mungongo. Ce qui n'a souvent qui vertige au coin, il coin à la gloire de Nzambe. 3, dans son palais, tout s'écrit. Les autres